Bandeko boboto, bondeko bisika nyonso bozali, kimia na Yesu Kristo eza na bino na kati ya mabota ma bino. Bandeko, lelo na ye mpo tosolola lisolo oyo euti epai ya bandeko na biso ya Belgique. Bapesi nga mpo nasola na bino, tokabwana na bino, nayebisa bino ndenge makambo eza koleka na mokili oyo, ndenge baoyo bango bazwi. Ezalaki ndeko moko ya mobali, bandeko mawa, ndeko wana mobali azalaki na, ndeko wana mobali abandaki kolinga mwasi. Sikoyo akutani na ndeko moko ya mwasi. Ndeko ya mwasi yango mpe asambelaka ya basœur en Christ, asambelaka mpe makasi, vraiment liloba vraiment ko yuda kosa na koteya. Azalaki ba mokristo oyo kama oyo azalaka azoloba voa kolemba, vraiment ozoloba te oyo lisumu bakoseli makambo. Aye kozwa ye mpe bakoma vivre. Abine yo soki olingi ngai mpona nini oyo honore ngai, il faut tokende na pape na église na biso, bakoma osambela wana te, tokovaa no na ekobo te, tosala boye, il faut bala ngai. Ndenge kaka bato ozalaka te, ndenge bato basambelaka mingi wana, bato oyo bakoma mpe bato bacondition kobala, nde bapesi mpe garçon wana. Garçon wana mpe ekosala nyonso, ahonore mpe fille yango, abali ye. Nzoka sikoyo ndenge bakendaka église wana, nzoka pasteur azalaka na ayandaki na neveu, petit frère na ye, petit frère na ye. Sikoyo petit frère na ye bakoluka mwasi lokwa pasteur nani, ma pasteur basolaka bien na sœur wana. Ye sikoyo ma pasteur abeti bale wana likolo, akamati neveu, leka mobali na ye wana, apesi epai ya mwana mwasi wana ute kobala. Sœur wana mpe bakóma na bango lolango lofita, lolango lofita. Sikoyo mondeko ya mobali wana mpe ayaka na église, ayebaka na ye eloko te. Ti sikoyo omona kaka, ah, nake église, ah, nake boye, abi ya nazo comprendre mpe te, moyen natuna ye eza te. Nazomoka moto abi azwi biso ake église oyo, nake osambela boye, ye mpe abi ça va, problème eza te, kende kaka. Akendaka na ye mpe, bango nyonso bakendaka na bango, bapriaka wana. Omona mosusu akei boye, omona yo te, natikaki na église mpo nasala bonzoka kotika na église te. Azokende sikoyo epai ya diacre, mpo garçon aza diacre, parce que soki pasteur azali, atiaka mingi baleki. Nomona eleki na diacre, leki na moso, mona diagonese nde kaka batiaka bango wana, bagrade yango wana atie mpe ye wana. Ah, sikoyo garçon mpe akoma comprendre te, abimona, ah, amoni moto akomi kaka différente, ndenge omona kaka te, il faut nakende botala wana aza vraiment nini. Yo lokola ozolinga kobongwa nano te, ozolinga kaka makambo nyonso ozozongo na mosuni. Nde bango baloba na biso kaka o mosuni, bango batalola baye kovanda wana papapa, azocomprendre kaka te. Mokwana mosusu alobi yo te, tokolala na veillée. Nzoka kende veillée wana sikoyo mpe ndenge ezalaka te, bake veillée te. Nzoka veillée wana alalaki nde na veillée te, alalaki epai ya diacre. Sikoyo ye biloko azalaki, ah, ma pasteur, ndenge nini ti nani boye, veillée yango esi esili te, mosu na dérange oyo te, veillée esi esilaki nango. Nzoka ma pasteur epai yebi cope wana ke veillée ezalaki te, mais garçon wana akei nzambe ya obike mboko koto nyonso eza ya kobeba. Azwi mpe kope wana, ake atindeli ye, atindi ye na kope wana ke o te, veillée mpe ezalaki ye esili nango. Mais sœur nani akei ye, asaki ayabaki akoleka place moko, akoleka na ndako, abi ya navandanga mpe na ndako. Aye mpe na ndako, aya alambi, tovanda biso tozosola papapa. O te, naza toza na nini, nini mabondeli na biso bamama ya ndeka bazalaka. Akende mpe mabondeli koprier kuna. Sikoyo se garçon moko boye, garçon na bando prier kuna, akomaki komona eloko yango kitoko te, parce que sikoyo garçon wana oyo abalaki sœur wana aza kopesa badon mingi na ndako ya Nzambe, aza koaider mpe pasteur, azoaider mpe mama pasteur, basolaka bien. Abi te, likambo nga nakofanda nango bongo te, faut nasignaler ndeko ya mobali oyo. Abi yaya, excuse, abi ne yaya, amoni nga mbala moko moko, motu moko amoni nga, abi yo te, frère, tokosola na yo lelo te, mais nazwi naza na temps te, na osola na masolo moko, tokosola na bi ya problème eza te. Abi tokabona na biso, nga mpe nayebi kaka ezaka mama église to lokwa ye azalaka na mwa groupe na ye moko ya banini na paroisse kuna, l'église ya mosusu. Abengi nga mo mpo nasala mwa naaider groupe wana. Ye ndenge azongi image avant na bango bazongi, ah, bazongi après 2 jours so eleki, ye sœur wana alobi o te, toza na veillée de prière kuna na nini na église. Bandeko, ake mpe veillée de prière. Veillée de prière wana, asali veillée de prière 3 jours, nabenga ata 2 jours, 3 jours nde akomi na 3 jours. Yaya, veillée yango ya ndenge nini, 3 jours? Atuna mapa o te veillée se esilaki bongo ya zabu o tosi tosilaki veillée soki jour wana kaka eh, lobi nango mapa se sikoyo ekoinside azoyeba te ye ayebaki oh, mais parce que mapa se veillée yango se esili o te ndenge ezocontinue kaka o te esilaki lobi. Mais lelo lobi ndenge nini yo ozoloba yo olobi nanga ke esilaki lobi mais lelo su ndenge nini moto amonani te o te ye mosusu akei tu baplace mosusu mais epai na biso veye esila nzoka veye ezalaki kaka jour moko nzoka azalaki ne nde banda kosolo abengaki wana nzoka abengi mpe diacre moto azosolola na mwasi bazala ayaki epai ya leki ya mobali ne na ndako wana kuna bavandi na bango bazobeta kaka babala likolo aya na diacre wana na mwasi ya garçon ya mondimi wana baye kovanda eh, papapapapapa baye kovanda wana ah, garçon wana amoni moko mosusu bazobima eglise abi ah, abi frère bombanga abi na ngai nazomona eglise ezotambola so bien te naboyi nabeta mabaku mingi namoni na, na oza garçon moko osolaka bien mais nalingi nayebisa yo ke zala mayele tala comportement eza boye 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 nalingi na signale oyo mais landela yango malembe yo moko komona so mpe nakosi yo yoka moto koyeba abi mwasi na yo ma pasteur na omoni garçon na diacre aza leki ya pasteur mwasi na yo pasteur mwasi ya pasteur babeti kopa na, na pasteur bapesa mwasi ono epai ya garçon na diacre akoma mwasi na ye makambo esi ekoma bongo abi tala nimero na ye yango oyo soki otie tembe bongo bengi me yo bomba kaka kesa lokola nga nayebi te nde kaka tobombaka bomba bomba aye mpe kovanda wana ya garçon bato bavandi wana pampapampapa abombi na ye bavandi ah, ti sikoyo na bamoko ah, obika ndenge ezalaka ah. Après mbala moko troisième jour eh, aye so na ndako ye garçon eh, fille yango aye boye na ndako mobali o te momona ngai te ngai nakendeki nanga place mosusu te nalekaki epai ya ntango nabimaki eglise tobimaki veye nalekaki epai ya batanti tosololi ah! Mais mpo oleka mpa batanti na mpo oyo koyebisa ngai tobengi ngai te telefone mpe ozoyamba te abi telefone ezalaki no bati kolanda no te mobali nanga bo mpo na nini olingi okanisela ngai kaka mabe soki ndenge wana vraimen siko makambo nyonso tokokeka ngai na yo na eglise bandeko mabe soki se ekoti ekoti kaka sikoyo na mbala moko bavandi moko mosusu nani bavandi kaka boye ah. Ye mwana mwasi alabi yo te eh, toza na veye eh, tokokende nde eleki nango mwa me mikolo ebe ngai naokatakata kaka eleki eh, oyo ngai nazokende veye eh, me moye nawumela na, na, toswaka no mingi eza te eh, na, ah, yo ovandaka na mobali no mingi te kaka kokende mpe estce ye paster na maa paster basalaka ndenge yo ozalaka abi soko mpo otie tembe tokokende kotika yango mona kevezi abi vie nayaki nanga sur ke nakomaki kotante tante bamasolo ne natikaki siko mpo nazwa ye vraiment à l'épreuve abi, abi mokolo kaka abimi kobima libela akenda pa ya diacre abi yaya nabenga telefone ezoleka te nameka nabenga diacre na bando lofinga diacre wana oyo na komodire abi okomodire nga na nini estce yo oya nani yo balaki bosene officiellement ozolekisa lere yo kasi kobala soki badoto wana eza nini koma ntina religieuse abi yaya tokomofingana na, na diacre wana eh! Diacre wana alobi aza mpa nanga se ma femme mwasi aza koloba te eloko moko te mwasi aloba te sikoyo mwasi lokola diaka ayebisaki eke aza ngunda mwasi ake kodiembika kuna mpo azwa diangala dianga lokola mobali azalaki nanu azalaki na, na bango kuna yaka ba 5 ans nanu ye azwaki te moya diembika kuna eza te ake odiembela pa ya ngunde ngunde mbala moko makambo ebandi eh, bakoma ovanda na nini akenda libela kaka jour akendaka nini abive kokende nyonso wana après 2 mois eleki un mois boye 2 mois tosu bakokota boye mwasi ya pasteur wana lokola banda kosala baregroupement banda koya te mwasi ya pasteur aye abi nafandaka moko mosusu na ndako boye namona kaka eh, ah, pasteur ayebi so oh, mwasi na nga lokola ye na kosala tour nalukela yo place ovanda me na ngai na boye yo te boye o oh, te yo oyebisaki nga bongo te soki oyebisaki nga boye mbele na bomi libala na ngai te oassuraki nga na nyonso na bapasteur balobi ye bongo nini abi ngai nayebisaki yo ngai naboyi yo te me nayebisi yo ke moyen nazala no sikoyo eza te lokola mwasi na ngai ayaki na banda kosala makambo mwasi na ngai oyebaki yango bien bandeko pito pale ekoti kuna bulu yeke Na mbala moko aye kokende wana, aye kosala tu, akei, bazwele soki, bazwele soki mpe studio ngana, soki mpe studio, soki babenga yango nini kuna Belgique, nayebi te. Biso ya studio bazweli ye kuna komovanda, moyen kaka te, souci abivie namonaka navanda ndako moko ngrr, oyo nani yango ngrr, aye entre oyo mobali na ngai abi eh, nani oyo mobali na ngai, limbisa ngai mama pasteur, moto akosaki ngai bango na pasteur, tala lelo ngai nakomi kose nini, nzoka garçon wana azalaki nde na mobali mwasi na ye, bango bazoyebisa ngai ke nini abivie. Mbele boyoki ka moto moko abwaka, alingaka bwaka mwasi moko na Belgique. Ngai te, biso mikolo eza kobwakama te. Biso na Paris tobwakamaka na avril. Mikolo biso oza kaka na bambeli janvier, février, mars, ezalaka mbeli na mbeli, mars, avril nde tokomobwakama, eh? Après malili tobwakamaka na mwa wana. Bino bobandi yango avant ya kobwakama. Abandi oseka wana, abivie na bino kaka bima bivie ndenge natindikaki ye wa oh pardon nini boye. Nga ntanga eh, aye koyebisa nga wana, bandeko, nga alobaka na ngai kaka nga bino, nga bi omoni yo mpe su mobali ya obalaki no na basentiment, ocomprendre, parce que na libala moto so bosala mutu, moto aobligeaka nanu mutu te kowele. Soki omoni moto awelela kaka bala nga, aza l'intérêt kanga nde to nayebisaka bino, eh? Abi vi oza na ngabi te, ngabi nazalaka na ngai na réseau banda kala, ngabi olandaka bemission na ngai mpe te, eh? Bango bato ka moto bazoyaka basima na bazozongisa biso na banouveauté oyo. Ngabi soki omoni kaka moto alobi bala nga, papa, landa nanu malemi, seke intérêt moko eza na se wana to alinga prouve bato ko, parce que nzoka to azalaki sorti esika ye kobala na cinquième personne. Bandeko nde baye kofungola ye, bandeko ya mwasi baye kofungola mobali, babi o oh, asambelaka ne kaka biboya na boya na ye kaka bongo basentiment moto ya nzoto. Ngabi omoni eloko nalobi kuta papa naloba, ngabi omoni eloko nalobi, ngabi na yo keba na mwana, ngabi keba na moto ayaka koprononce liboso balanga. Soki omoni na bowumeli te, moto azomona kobalanga, papa, mama to papa, zala mayele. Bino nyonso mibale bozala mayele. Oyo abandaka kaka balanga, soki omoni kaka moto nani bowumeli te, bozaka na baperiode ya fiancé to ya kisheri, azopresse obala ye, yaya, keba na mwana mwasi na to mobali wana, keba ye. Seke eloko moko eza wana na se, azolinga fasa yango to approuve bato, eh? Ke nga mpe ata boboyi nga kuna moteke na bali, mpo bato ya bongo bawelelaka kotia bafoto na Facebook mpo mobali ne ex namoni e awuti obala, eh. Omoni eloko nde ezaka concurrence, abivie kaka ndenge olobi ezanga ngabi landaka yango, oyokaka makambo nga nalobaka ti ngabi si mpe na parla makambo ya baeglise. Ngabi eglise ekoma nango, baeglise ekoma nango mwa ligablo ya mutu ti. Ngabi yoka se bapasteur malamu mosusu bazali, bapasteur ya tondolo na kwanga na mpiodi bazali, yo moni ya bambiye te, bamoïse banani, omoni yango nyonso tu te papa. Eza nango eloko koyebisa su moto oseka te, eza nango eloko koyeba. Bapasteur mosusu ko atanga mino ya pasteur te, aye kaka mpo na bulu yeke. Ngabi opesi nga raison, abi ngabi na ye mwasi mwasi azalaki na deja ndumba, aza ndumba molimo ko aza mvute na kindumba, me azoyeba te, azoyeba te. Ngabi aza motu moko bo aza neti alingaka apese, apesaki kotona eza mwa pepele, eh? Ake gute kuna mwa kilo, aza moto ya baguwa kuna, eh? Atalaki yo mwa, eh? Hedehede ake kuna, azali moto ya nzoto nzoto rere. Tala niveau, surtout bino mpe bapasse na badiacre, bino mikolo moto osaka na baserie ya mabe na mabe. Tolobaki eloko nalobaka na bino tingabi eloko oloni yango kaka okobuka. Yo oloni, oloni nani, oloni, oloni, oloni madesu, okobuka loso. Ezalaka banda mokolo nini? Lelo tosuki wapi? Tolie loso na ndonge bulu yeke anko masanga poto eleki masanga Kinshasa na pio kokango. Tosuki wapi? Tokei wapi? Tosuki wapi? Ntango nyonso nayaka kolobela bino awa, bozwaka kaka na bavanti, bozwaka kaka na bavanti. Sikoyo tosuki wapi? Tosuki wapi? Bandeko, na se nayebisa bino, soki olingi obanda église, soki ozokende, omoni mwasi no babengaka ye mingi na pasteur to na banini badia, yaya, keba, malamu eza lisusu te na baeglise wana. Bana bakendaka ya mosusu oyo te, tokei lisanga to, mama, telemela malamu makambo wana, okosutuka. Ye mosuka bana no babimila, basalaka bango tour cercle vise kaka na bandimi wana, na badiacre, na bandimi ya kwanga na piede wana, oyo bakamata badécision wana, oyo ya baeglise wana, balobaka bavoi mike. Se nayebisa bino nyonso wana te, se nayebisa bino makambo oyo nyonso. Mabe ese ekoti nango. Nayebisaki papa Ngabi, nakobakisa kaka nda, parce que se naloba yango na bavi Ngabi, malamu eza lisusu. Ngabi, omoni te, tokuti kokuta na bamitakala ya minene ya bakoyita ya batrobe nde. Tala yango na yango, Ngabi, ozomona te, kaka ezalaki kaka batandaka Nzambe. Mwana mwasi wana, soki mwana ndaka Nzambe kaka, soki Eliane, soki nani, bazolongolo bazemi, ovanda na yo mpe mwana oya mwana malamu te. Ngai nalobi na bino ke mwana mwasi wana mpe azalaki mwana malamu te. Nakobakisa so na ye Moïse kaka na kati wana, parce que etombi makambo yango ye nyonso to mwana mwasi mpe azalaki malamu te. Topesa Moïse faute na ndenge nini? Yo moto ozokende kolongola ze, seke ntango ozokende, oke olala na mbeto, bosala mo seke olingaki yango, olingaki yango mponi koya koambrie biso. Nga se na biso bino, bolanda babiloko na mongo te, eza badistraction. Soki mpe baboyaki na mbiye yango wana, aye kobimisa biso yango bongo. Soki likambo nge nani aboyaki ye te, mbele ebimi yango. Baje na bino wana, bolinga koya kotiela bato population, baningisa motu te. Yo moto ozotanga classe ya bien, olobaka mpe français bien. Ah, bino bana oyo, moto akokufa te, bino nde bokokufa bino moko. Bongo nde bandoko lokolo so emona kaka pa okufi, okeye eh? Akopesaka eloko ya sekre, bakokundoka na bulu yeke, okei. Bana mike, bolingi kaka bomeka botrobe nde, botrobe nde kaka oyoka nyonso ekoningisa, eningisa bibala kati, eningisa yo. Ozosanti mo olali na banzoto babibi, osukoli mai ya moto, opakoli fixe, omeli na ti ya moto, olingi guana. Bamama, papa, bomelelaka bana na bino babondo te. Si naloba na ngai lelo sikoyo, so tokoloba na Moïse, tokoloba na Moïse, parce que asala eloko moko na adultère, asala eloko moko adultère moko ya buzoba mosusu. Yango wana toloba, okomeli kaka na okomeli kaka na komekameka. Omonaka, soki omoni kaka moto abetaka betaka monoko lokola azolia eloko ya bololo, keba na mobali wana to mwana mwasi wana. Basukisaka likambo na suka te, bokeba. Tosuki wapi? Ngai na bino, papa, ntango azobeta Ngabi, Ngabi, olandaki lisolo oyo te ya bandaka Nzambe eleki makambo ngo yango oyo eza eloko na kobetela bino sika. Mwasi wana azalaki ne deja ndumba, Azalaki deja gutelele kuna na kati ya eglise. Yo oyebi ko basi babali, omoni mpe babali yo vraiment boye, mobali bato ahonore yo. Mais soki oyoki, ozomona mpe bapaster wana bayaki na badiacre wana, mais oki olunga susu kuna nini? Bandeko, nga mpe nakoyeba te. Ngai na bino kaka lisolo eye bongo, nakoyeba te. Ya mosusu mobali azalaki impuissant na ndako, ngai na bino mpe toyebi te. Ata ozalaki impuissant, basonaka na bango mpe yango eza raison te. Bongo avant azala impuissant, bozalaka nanu kogute te. Kaka lelo, kaka nde sikoyo ya bulu yeke, okokutana no trop bende ozwaki yango kuna, yango esukeli wapi? Okoma oyengayenga bo lokola Kaina abomaka ndeko na ye. Tala lelo ndenge asuka. Bandeko, nazebisa bino, bozala mayele. Na mibisi bino, mabe esa ekoti na kote nio, surtout na baeglise na biso, malamu eza lisusu te. Ngai papa, ezalaki faute no te, ye moko mpe ozalaki vigilant te. Mwasi azokendekende bongo, okozala na mwasi moke bo ake. Il faut oyebaka mpe eglise moko mosusu, okobeta no mpe siso bi, ah, nayeka naleka, namona bino. Ngai nakende, nauta ekope na bana liko. Ngai, yo ozomona Kisasa ya vrai te, yo ovie mpo nolobi ngai, Kisasa, yo oza moto oye Kisasa ya mingi te, oye Kisasa na mokolo. Ngai na biso vrai Kinois, makambo ezoleka eza mingi te, kotombi mpa na biso. Soki olandi kaka bato yango, bato babetaka babala na mingi oyo neti badrible mingi, ezamonaka baya na bango, mais bayaya baya, mais bakolo mboka te. Baya bango baka mwa kodrible bato mwa buzoba. Sikoyo tosuki wapi? Oboyi kuna libala mpe kuna ekufi. Soki nalobi oyo, balingaka bino te, bino botikalaka na phrase wana. Sikoyo bino moko basi lelo bokoma kopianga raison, eh? Te yaya wana alobaka makambo ya solo. Nakoma oloba makambo ya solo mama, soki nazoloba likambo nalobaka hasard te. Soki osalaka na yo yango mpe otiki na yo mabe, soki mpo olingi okontinue na ngai naye kokuto nango naye sikoyo, tala naye koyebi soki eza na esengo te eloko osalaka wana. Nayebi te soki etusaka yo e yango noyinaka nga, nayebi mpe te. Yoka moto koyeba mabe seko, surtout bato ya ndaka nzambe, baeglize baeglize oyo ndenge ebimi na nkwamba mayebo mama, bazosasa bana basi, surtout bayembaka na baprotocolaire na bamama bango nyonso kuble ya mosusu. Diacre moko akobima na mama na mwana na bandeko na ba ne biso désordre. Pasteur ya mosusu mpe aza na, na mwa cope na ye mpe kuna, soki ebebani mona bitumba ekoti dio. Tala madi baniveau ngo bozokomela niveau moko ya salite vraiment. Makambo ezali sikoyo nani yo diacre, pasteur mpe ozokura makambo wana nyonso. Est-ce oloni nini? Oteyaki nini? Est-ce sikoyo oteya bato nini na kati ya église na yo? Okoteya bolingo to okoteya bolimbisi? Parce que soki olobi okoteya ke obosala malamu na bakati ya couple, na kati ya bacouple na bino bongo, sikoyo couple wana ebalaki wana mpa na yo, opesi ye sikoyo mwasi na yo, leki na yo abala ye, esimbi te parce que leki no sikoyo mpo ndeko na ye ayaki na bamika bakozela mwasi ne na Kinshasa. Oyebi ke azozela mwasi ne na Kinshasa mpo na nini? Basi bazalaki ebele ka opointaki ye wana. Nyonso ayaka motema mabe, nyonso ezalaka motema mabe. Sikoyo osalaki nini mpo prouve ye? O kasi efalaki mpe ndeko nasukisa yango te na suka te. Makambo so bino bozosala eloko na eloko ezokóma na ngonga yango mama, tokomona makambo. Bandeko, ntango na bandoko oyebisa bino bandoko songo nyonso na ngabi, makambo eza nano ebele. Tala YouTube nanga kutu naloba so yango te, si naloba yango bokomomona mona, bokomopesa ngai raison. Nzeta mosala azalaki na raison. Ngabi bokomona nanu bomoni te. Tala tala mosu ezoya na Belgique, kope, tala kope moko ya salite. Okoteya nini? Okosala na yo mpe mama, nayebi te soki kosambela yango mpe nakojuge motu te, parce que biso mpe nga mpe bakojuge nga moye na juge motu. Mais yo moko oyebi vraiment mama, so bali na église mpe bayebi makambo nyonso, pasteur bayebi, diacre wana mpe ayebi. Mama, mpo nini kozala motema mabe? Mama, sikoyo eza lelo mama, mama, mpo na nini kozala motema bongo? Soki olingi na yo mutu te, olobi kaka nalingi na ngai te. Sikoyo ndenge okende ozwi mokanda yango, ozwi te, omoni operdre na mokanda, operdre na nzoto, operdre na nyonso, batiki yo kaka bulu yeke. En voulant gagner, operdre tout. Mama, yoka sese na bisa bino, nasala ebala na bino ate mibali nyonso baza mibali akobala te. Mama, soki ozwi mobali na yo moko, vanda na yo mama, vanda na yo. Oyebi eloko mosusu mpe basentiment mosusu mpe so age ezopusana, il faut ekitaka. Soki omoni sentiment ezomata bo mama, ezomema mabe. Mama azalaka bala aza kaka bulu yeke, eza kitoko te, bakosimbi so touche kanga date. Nazoyebisa bino lelo, mwasi soko so bali, mama, zwa maîtrise ya libala. Age mosusu mpe eza nango age mpe okokozala no mpe na maîtrise, okokozala no mpe mutu hein, mais oleka te. Bazwa kona bapetit chéri, non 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 non, eza nango na ntina te. Age moko soki ose ekoki, ekoki nango, eza nango eloko eza diema to bombo to kowela nana. Osobali no, ozwi responsabilité na, ozwi contrat na, vanda no mama. Eloko nini so ekebimiso libanda? Eloko nini yango nayebi te hein? Oyo mosusu akipaka mama, tolobaka mobali wana banda abala, akipa yo, akipaka te, kaka akipaka yo te banda abala yo, banda bobandaki fiançailles. Mpo na nini biloko mosusu ndenge wana mpe bino bolingi kosala bato bo? Bandeko, ngai naye kaka koloba lisolo yango, yango wana nayebisaki bino na biso mabe se ekoti. Papa azala mayele na mama, mama mpe ezala mayele na papa, parce que nyonso badio eso ebebi. Tala bato bafandaki na couple malamu, nzoka kosambela kaka bazosambela, nzoka bapesi ye deja mwa lila, nani, lilangwa. Zwa mwa lilangwa oyo ezoyengayenga, bozwa. Mais oyebi lilangwa wana ese ba lilangwa wana aza na mobali na ye, mais opesi lilangwa wana moto mosusu alia. Tala badegré. Sikoyo koteya bato nini? Omoni te bino moto bozokimisa mpe bandimi ndenge nini bamibali bakoya na baeglise ya bongo? Mibali nyonso bakoma kobanga, eh, pardon, navanda nga na mpo na nini? Bino moko bokoma kotondisa bato mitema parce que moto moyen ya so eza te, parce que atonda na kanda wana. Nayebi te so bino moto bokoyeba ndenge nini, nayebi mpe te soki nakoloba nini, mais naza kuna te, naza kuna te na makambo wana. Kitoko eza te, bandeko, eza nango na ntina te. Mama, eza nango na ntina te. Age mosusu mpe soki okoli na yo, zala no mpe pose. Mama, oya kosutuka camarade mwana, camarade mwana mono aleki yo na se ya tsobo. Mpo na nini, mama, olingi makambo, olingi bulu yeke, olingi nzoto, oya kobima na petit moko boye ya quartier kala, osutuka boye, asa koti wo. Mwasi, il faut koyeba eloko nini ozoluka, parce que baninga mosusu, baninga bazoluka liba, yo ozwi yango na pete, batela yango. Bino bokasaka neti olingaki pasteur, eza différence na oyo ya moto mosusu ya mokili, parce que bino bolobaka oteya bango, ezalaka ndenge mosusu. Soki ndenge nini, ezalaka kaka ndenge moko, parce que yo nde mwasi moto ozalaki ndumba. Pasteur, diacre na koko meka, okokoboya na yo petit obi tomonaka mobali na olingi koloba ta. Soki mpe balesaka bino nini yango na bapasteur na bino yango encore, bino soki pasteur alobi bongo, otikali kaka na mo wana. Soki alobi no kaka a, yo kotika na obo koloba b, parce que soki akosala nini, toyebaka te. So balekisaka bino na sa makolo, soki mpe abinelaka bino kuna na se, nayebi te. Bozalaka na mo adire te mpa bapasteur yango. Mama, place mosusu okokende, okawuki e bato mpe bakóma na bango misu, basomba bagrigri na bango, okoyeba ndenge nini azosalela na bamachine, okoyeba nde okoki kobebisa babénédiction no mosusu mpo na buzoba kaka. Okobebisa bénédiction na pamba, mama, na niveau moko boye ya kwedele kwedele. Tala, tosuki wapi? Toleloso na ndonge, tosuki wapi? Tala, yo mama, ma pasteur mpe oteyi nini? Oteyi nini? Bino bamama pasteur mosusu, ozomona bamama pasteur mosusu ezaka ya tondolo na kwanga, ozotala ye kaka boye, kobulu yeke. Tala niveau. Yo oza mama, ozala motema kimama, opesi moninga na kope wana, omoni te ke oza na mpe oza na vraimen ke mutu obongwami nanu. Toza noka mutu bata mbuta lome, bata kopolo kopo, bino nyonso. Tala degré, bandeko, tala na mawa. Abi vie na bebisaka mbo ngai, bokobebisa te, parce que ngai alire ngaka ndenge olobeli ngai, omoni te. Ngai natuni ngai, soki omoni kaka na bobandiki chéri leki na nga, kanga date oyo nayebisaka bino bamama to papa. Soki omoni kaka mwasi azo babala nga, papa, ewumelaka te libala na. Kanga date, kanga date ya lelo, le 19, okosala boye. Aza na intérêt moko bo to place akendaka asumbako. Sikoyo alinga prouve bato wana ke nga mpe moni ke boboye bokanisaki nini na kotula na ye mosusu. Soki olandeli mpe place awuti kuna, bambeba na bambeba kaka. Bozala mayele, papa mpe ezala mayele, mama mpe ezala. Tala baniveau baeglise ezobebisa biso makambo ebele, ezolona te mama, ezodétruire ebele, ezodétruire makambo ebele. Nayebi te bino soki bozozwa yango ndenge, so bino bozomona yango esengo, mena eza mawa, eza mawa. Sikoyo mwana mobali wana abi abi vie mpo na basi lelo te, lobi te. Tala, obebisi ye mémoire, parce que déjà bato si bakomaki kosala baprojet vie na biango, yo yo kokata bango. Tala nani, pasteur apesi le, apesi leki ne mwasi ya mondimi. Tala degré, lisolo moko salité, salité vraiment, bandeko. Na moya kobeta ta lisolo ngo ta ntina te, obike bima solo moko baba ya caramere. Boyokaka, bandeko. Mama, yoka, eza yango na ntina te. Mama, soki osozwi, nalobaki, soki oza no kaka calme, mama, okomona mpe eloko ya malamu. Soki Nzambe asi apesi eloko na yo, mama, yeba kozala makasi ya kobatela yango. Misusu bazoluka neti yo ozwi na facilité te, misusu bazozwa yango na difficulté, mais yo ozwi yango na facilité. Zala mayele. Soki olingi no mpe mutu te, mama, balobaka kaka atenga na sepeli na yo moko, ozo oblige ke bobala. Soki olingaki mobali wana, nzoko ozalaki no na makambo no mosusu, ozalaki no sosa mutakala oyo batekaka na Chateau Rouge, parce que eyeba elamba te. Tomonaki kaka abima mutakala. Soki mpe bakwesa ye, kokwesa te, abima kaka se elamba. Soso wana oza sosa mutakala, toza na yo kwanga échantillon, hein? Mutu kwanga échantillon, yo moni basomba yango, etikala kaka boye, échantillon. Soki osimbi kaka oyo échantillon, otimbi ye kaka, otiki oyo échantillon yango, yango pesanga ya malamu, basombaka ye te. Kwanga échantillon yo wana, mama wana, ozalaki no kwanga échantillon. Yo so mona basomba échantillon, etelema nango kaka boye, ria ya atelema. Oza mpe lokola soso ya nini kuna, soso oyo elataka bilamba nete soso ya Chateau Rouge wana. Tomona esika bapoils ezalaka te, azalaka te na chasse te, atikala kaka bulu yeke boye na kati ya vitrine. Degré na bino, tala mama oyo akoyoka, ayoki na ye, oyo mpe akoboya na ye. Mama, oza no libre comme la liberté. Nakokanga yo te mpo na ya kotelemiso na nsima. Ata un jour bomesana kobenga telefone, boyebi te, bobengaka nzeta moselu, lobela biso nanu. Ah, lelo sikoyo yango so ebengami te. Ngai naye kaka koyebisa bino, me mabesi ekoti nango. Bandeko na ngai, eloko ya malongo ya sute na mokili, mikimela no mpa ya Yesu Kristo, eloko eza te, mama. Surtout so na foyer wana, vraiment bozosambela mozindo te, mama, bokonyokwama boye encore. Mutu nyonso aza course pouvoir, mobali loyenge, basi mpe loyenge, bana mpe, biso nyonso bulu yekerere. Malongi eza te, balongi eza te, bandeko na nga, malongi eza te. Mawa Nzambe kaka ebombaka biso, mawa Nzambe ebombaka biso. Bandeko, nayaki mpo nasola na bino ndenge na mesana na bino, ndenge nalingaka bino, nde mpe bino bolingaka nga. Tala kaka lisolo bapesa ngai, napesa bino yango wana. Naye kosimbisa bino, nasuki mpo na lelo. Bozala malamu vraiment. Napesi mbote na baoyo nyonso balandaki ngai. Napesi mbote epai ya Claudine Eya, la femme de valeur, mbote mingi na Grenoble, mbote mingi. Napesi mbote epai ya grande sœur na nga Ani Pombo, mbote mingi na petit frère na nga Pasha Kumbaku. Napesi mpe Selo Scram mbote mingi. Napesi Papi Bidiongo mbote mingi. Napesi mbote epai champion Nick Oseng, Osonga, mbote mingi na Ngola. Napesi bino nyonso bambote. Oyo mpe bazwi te, eza nango ekufeli te. Napesi Tekele Bumba mbote mingi. Napesi baoyo nyonso ya ngai mbote mingi. Oyo mpe bazwi te, bakozwa ta mbala nsima. Bozala malamu, butu malamu na babotama bino.